www.potonapoto. 160 heure ozalaki mpo kobongwana te, 160 heure ozalaki mpo kobongwana te. Lamini Donvo akomi mosali, akomi mosakoli, bandimaki te. 160 heure ozalaki mpo kobongwana te, 160 heure ozalaki mpo kobongwana te. Noye ntango azobenga bato boya boya, baoyo ya kondima bayaki, baoyo ya kotyola baboyaki. Fungwama, fungwama. Vendredi na pokwa, molimo na Nzambe elingaki naloba, eboyi. Samedi eyebisi nga naloba, eboyi. Lelo molimo na Nzambe eyebisi nga ife naloba na bino. 160 heure ozalaki mpo kobongwana te, 160 heure ozalaki mpo kobongwana te. Babengaka yo oza toma, babenga yo oza prophète, babenga yo oza docteur, babenga yo oza évangéliste. Biso tosalaka misala oyo mpo na mbongo te, mpo na mosuni te. Baoyo bayebi biso, Nzambe azwi biso na se, lakomisi biso basali. Babenga oza pasteur, babenga oza diacre, babenga oza diagonesse, babenga oza disciple. 160 taya bozalaki mpo kozala seko na seko, 160 taya bozalaki mpo kozala seko na seko, 160 taya bozalaki mpo kozala seko na seko. Haleluya, haleluya, haleluya. À cause de nos richesses, nous sommes devenus la cible, surtout la population de l'Est du Congo-Kinshasa. Olobaki nakozala mokila te, kasi moto. Olobaki nakodefa te, kasi nakodefisa. Wapi bilaka? Bénissons son Saint-Nom partout dans l'univers, dans son palais. Bien-aimé, kobanga te. Mitambo banguna babongisaki mpo na ntina na yo kota, bango nde bakokota na kati. Akolakisaki kinyo kobosana te bolekole sango malamu na Yesu Masiya e. Okijobi monelo ya kane, okijobi monelo ya kane, oyaka tosalela ekolo Yesu, oyaka tosalela kolo Masiya o. Okotelaka bana bitike, mobali ya baveve, mobali oyo na ndima namemela mikumba na nga. www.potonapoto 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 www.potonapoto. Mbote na bandeko nyonso ya eglize ya Mwana na Nzambe ya Bima oyo baza dans le monde entier. Babi lelo oyo ndeko na bino, mosakoli na bino oyo molimo elati, naza na besoin koyebisa bino message ya eglize ya Mwana na Nzambe, eglise de Jésus Christ de la vérité Bima, oyo Nzambe akitaki na Toma Bole Inzola, oyo lelo auti kotika biso. Mpo nakende molai te, tobondela nano moke, tobondela moke esika bozali mpo kolanda video na kimia, mpo toyebi mpe bato ya mitema mabe bazali, ba 51 mpe bazali, baoyo oyo banguna mpe bazali. Oyo lelo oyo eglise na biso etikali, toza na bitumba ya monene mpo tokontinue na bino. Tobondela lolongo, bokata te internet te, bolanda libondeli ti na suka, ti prophetie ekobima, toswana na bino oyo molimo na Nzambe elobi. Moto atelemi pembeni na bino, mosakoli Lamine ya eglise Christ de la vérité Bima. 160 ya bozalaki mpo kobongwana te, 160 ya bozalaki mpo kobongwana te, 160 ya bozalaki mpo kobongwana te. Kopimisa molimo mabe Satana na ngonga oyo, bato tu bakotala baimage, milimo na bango nyonso, mitema na bango, mwana Nzambe, na ngonga oyo, mwana Nzambe, efongwama matoi, milimo na bango na ngonga oyo, bayoka message ekobima na monoko ya mosakoli Kristo Bokonzi na kimia mpe na motema polele na ngonga oyo, na kombo na Yesu. Fungwama, fungwama, fungwama na kombo na Kristo Bokonzi, mwana Nzambe. Bamiango nyonso, bakali nyonso, baporte entrée nyonso ata alingi kokanga oyo alingi kofungola kutu, pardon, na minute oyo tokangi yango na kombo na Yesu. Nyonso banzambe bakofungwama ya mabe, kolemisa mitema na bana na Nzambe, bayoka te, bazala na désordre, bazala na mbuya ema na bana na ndenge oyo nyonso, na kombo na Yesu. Kangama, kangama, kangama na kombo na Yesu Kristo Bokonzi, mwana. Nyonso bokosala lotomo soki ngai Nzambe nalobi. Soki ngai Nzambe nalobi te, moto akoloba azali te. Kristo Bokonzi, to yo olobi na kati na ngai, Kristo Bokonzi, ezali mpo totelemisa bilaka na yo, totelemisa pepe na yo, mpo lelo soki babungi, mwana Nzambe, yo kotuna yango koba: Nkolo mosakoli, yo olobaki, oyebisi bango te batelema te. Kristo Bokonzi, mwana Nzambe, yango oyo, Kristo Bokonzi, mwana Nzambe, natiki matoi na bango nyonso esika bafandi, Kristo Bokonzi, balanda ngai mpe na kimia mpe na lobango. Tobondeli bongo, Tata mpe Mwana Mosantu, amen. Lelo oyo babi molimo na Nzambe eyi kotelemela moto te, eyi kofinga obe moto te, eyi kolobela nde bino mambo bosolo. Bato nyonso oyo bali na Église Christ de la Vérité, bima, mwana Nzambe, to mabolia, tozoloba bien, nazoloba bien. Molimo na Nzambe, mokolo na lundi, mokolo na mardi, etelemelaki nga, eyebisaki nga naloba. Lelo oyo tozali dimanche, vendredi na pokwa, molimo na Nzambe elingaki naloba, eboyi. Samedi eyebisi nga naloba, eboyi. Lelo molimo na Nzambe eyebisi nga ife naloba na bino. Lelo oyo moto atempeme na bino, c'est mosakoli Lamine Donvo. Nabotami na Église Jésus Christ de la Vérité Bima. Tobimi na monoko mpe na kati na liloba ya Toma Bolia Inzola, oyo lelo oyo baeglise ebotami dans le monde entier. Ebandi na Siona, lelo etamboli Europe, Afrique, Amérique, Asie, dans le monde entier. Église ya mwana na Nzambe, église oyo molimo na Nzambe azwaki moto be moko, Toma Bolia Inzola, azwaki mwasi te, azwaki mwana te. Lelo oyo Toma Bolia Inzola atiki biso esika ye atiki biso, liloba oyo ana ekoloba, bandimi boza, basali boza, bandeko boza, atikelaki biso toujours Psaume 133: tozala na bolingo, toyokana, tozala eloko moko, tozali bana Tata Nzambe, tozala na bolingo, bokabwani te, bitumba te, boswana te. Apôtre akufi te, bitumba ekoti, koswana ekoti. Nzambe aza Nzambe na désordre te. Babengaka yo oza toma, babenga yo oza prophète, babenga yo oza docteur, babenga yo oza évangéliste, babenga yo oza pasteur, babenga oza diacre, babenga oza diaconesse, babenga oza disciple, babenga oza nani, mama comité, papa comité, mama misala, babenga oza nani, oza protocole, oza moyembi, oza nani. Molimo na Nzambe ekolobela bino. Biso baoyo oyo tobangaka moto te, tokoloba oyo molimo na Nzambe elobaka. Lelo Toma Bola atiki biso, alobi moto nyonso afanda esika aza, atema esika aza. Ndenge molimo na Nzambe esalelaka ntongo ndimelaka église na Toma Bola Linzola, ndenge mpe okozala, moto akosa yo te, moto abangisa yo te. Oyo eza tenue de combat. Ntango. Ntango nalati yango mpo nalakisa bino ke Molimo na Nzambe eyebisi ngai nalata elamba oyo mpo nalobela bino elamba makambo oyo nazoloba. Nzambe alobi ete mopepe ezali ntango ezali mabe. Mwana tout ya Jésus Christ de la vérité bima ya toma bola inzola obandi na toma ti na mosala suka lela mpe bondela. Ebembe oyo ezali ebembe ya kolela te ya toma bola, ezali ebembe ya kozongisa matondi. Nzambe azwa molimo na papa na kimia, papa kemba na kimia, afanda na kimia, amona mboka na Nzambe na kimia. Biso ba oyo totikali toma tina moto asuka tomilengela, tomilengela. Yo otikali ndenge nini? Otikali mpona kowela eglise ya mwana na Nzambe? Otikali mpona kozwa mbongo na mwana na Nzambe? Mpona kopanza mabala ya bato? Mpona koboma eglise ya mwana na Nzambe? Moto oyo to akokosa desordre mobulu na kati na eglise ya mwana na Nzambe. Nabimi mosakoli na kati na eglise oyo, oyo akomeka bokokufa mpe bokolandana. Ezala na batoma, ezala na baprofete, eza kindoki te, eza misala na Nzambe. Nzambe abi mwana alingi kosimba moto, akomeka, akomona na yango. Nzambe alobi ete baoyo nyonso bazobundisa nga, baoyo nyonso bazobundisa yo, soki oyebi likambo te, tikali Nzambe abundela yo mpe akolongisa yo. Yalobi esu na Psaume 121 ete totombola miso epai na ye, je lève mes yeux vers le mbonda, esika lobiko ekowuta, esika elonga na ngai ekowuta. Pourquoi alobi bongo? Po amoni ete tozali bato na mpasi, tozali bato na bitumba, mokili ezobundisa biso, eglise ya mwana na Nzambe ebundi, toma bozobundisa etina maladi. Molimo na toma, toma bolia azwaki molimo oyo ya Nzambe elataki ye lelo mpo eglise etamboka dans le monde entier, mwasi te, mwana te, ndeko te. Biso baoyo tokolobaka na ndenge ya molimo na Nzambe. Po lelo oyo famille na nga, libota na nga ezobika mpona na Nzambe. Tobimi mosakoli na travers Thomas Bolia. Soki Nzambe aponaka ye te, biso ba oyo tozosambela te, biso ba oyo tozobima basakoli te, tozoteya te, tozosakola te. Molimo na Nzambe eza kati na biso. Message yakoyebisa bino ete moto nyonso oyo azali mwana ya Eglise de la vérité, bima afanda esika azali na kimia, komilengalenga, kolela, kotubela mabe na yo, papa akei, ngai natikali ndenge nini? Oyo balobaka nzete ya mombesu, matiti ya mombesu oyo eza na mai ekei, yo sikoyo moto akokauka, bakozwa yo ndenge nini? Bakolia yo ndenge nini? Est-ce que yo otikeli, yo otikali, obongisi nzela na yo, yo toma, yo docteur, yo prophète, yo évangéliste, yo pasteur, tina mosali na suka, yo obongisi nzela na yo? Ou bien yo otikali owela matondi ya décembre? Matondi ya décembre oyo akozwa yango eza liwa. Matondi ya décembre, botika bato balela mpe bato babondela, bamilengela ntango, ntango ezali boni. Biso tosalaka misala oyo mpo na mbongo te, mpo na mosuni te. Baoyo bayebi biso, Nzambe azwi biso na se, lakomisi biso basali. Oyo ntango toye poto, mosusu baondima te ke lelo oyo Lamini Donvo akomi mosali, akomi mosakoli, bandimaki te. Oyo bayebi biso, bayebi biso na ndenge mosusu, na mwa bakuluna, na mwa mobulu, na mwa bakisoda, makambo ebele. Mais lelo oyo Nzambe asali biso grâce, tozoteya, tozosakola, mosusu bazobika mpe bazondima. Oyo biso tolobaka te maloba oyo Nzambe alobi. Tomabolia eloko atikela biso bolingo, esengo, tozala biso esika moko. Moto akosa yo te, moto abimisa yo te, e yaka boye ngai nakende boye, yaka boye tosala boye. Non, na minute oyo tomilengela. Ntango ezali mabe, mopepe ezali mabe, moto nyonso asomba, asimba Bible na ye, abondela. Ntango ezali mabe, mipepe ezoya, kola batela toma, toma pema na kimia esika ye azali. Message ya suka nakoyebisa basali nyonso, bobangisa bandimi ya bato te, botika bandimi ya bato bafanda, bakanisa toma na bango atiki bango, papa na bango atiki bango, koko na bango atiki bango na kimia. Botia mobulu te. Oyo akotia mobulu bana na batoma ntina bamosala suka ekokwea na famille na ye de génération à génération. Oyo akolinga alia mbongo ya makambo oyo na famille na ye na libota na ye, génération à génération mabe ekokota na famille na ye mpe na libota na ye. Tobanga Nzambe. Molimo na Nzambe ye mpona kopamela moto te. Na minute oyo moto alalaki, moto alingi kolala, alali pongi, atelema, alamuka. Tomisenzelaka ntango toza na ntango na bato na mbonge, mai ekomi koningana, banani bakokwea, banani bakokota. Toza lisusu na ntango na Noe. Noe ntango azobenga bato boya boya, baoyo ya kondima bayaki, baoyo ya kotyola baboyaki. Ah, nga nafala no namela masanga na nga mpo na kokende après. Omona Nzambe eza na ndeko te, eza na papa te. Omona Nzambe ndeko na ye, papa na ye, mama na ye, biyoka molimo na Nzambe. Oyo ya suka na koyebisa na bino, banimitu ya eglize ya mwana na Nzambe, bofanda na kimia, bozala esika boza na kimia, bobatela libonda na bino, matondi na suka mbula bobondela na ba famille na bino, Nkolo ayoka bino, bozala na kimia. Pasteur, apôtre, moto tu mosala Nzambe to na kati ya eglise de la vérité bima, aza Nzambe na yo te. Nzambe na yo aza likolo. Okobanga Nzambe, okotosa molimo na Nzambe. Mosali na Nzambe aza moto pamba, ekeko ya pamba. Oyo tokobanga eza molimo na Nzambe, tobanga Nzambe. Baza basali na Nzambe, topesa bango respect oyo esengi. Psaume 133, Nzambe asengi biso tozala na Psaume 133, Nzambe asengi biso tozala na Psaume 141, to bakobomba secret ya kati ya eglise na biso, to bakomibatela biso na biso. Molimo na Nzambe ekenda bino molai te, natiki bino esika bozali, botala na kimia, boyoka message na kimia, bopartage na bandeko nyonso mpe na kimia. Tosilisi wana, toboni mpona kotika bino botikala na kimia. 100 taya bozalaki mpo kozala seko na seko. 100 taya bozalaki mpo kozala seko na seko. 100 taya bozalaki mpo kozala seko na seko. Haleluya, haleluya, haleluya. Tata Kristo Bokonzi mwana Nzambe, totiki libota na maboko na mwana Nzambe. Baoyo nyonso Kristo Bokonzi wa Nzambe balandi message na kimia mpe na motema fungwama mwana Nzambe, obatela bango mwana Nzambe na balibota na bango, ebali na batoma na mosala na suka mpe na badiakonese mwana Nzambe, obatela bango na kimia mpe na bolingo na mwana Nzambe. Baoyo nyonso balingi kokotisa mobulu mpe trouble na bana na mboka na Kinshasa na mboka na Europe mwana Nzambe mpe Amerique mpe Asie, Kristo Bokonzi mwana Nzambe, natiki libota na maboko na yo, obatela bafamille na bango mobimba. Kristo Bokonzi, tokomi na suka na fin de l'année mwana Nzambe, mambo eyaka minene minene ya mabe mwana Nzambe, pepa mabe. Kristo Bokonzi, ntango tozali na ntango na Noe mpe na ntango pepa mabe mwana Nzambe, mbonge yango wana eningani, totelema ndenge nini? Yo olobi tozala lokola ngomba ya Siona, ata mopepe ye tokoningana te mwana Nzambe. Totiki basali nyonso, bandimi nyonso ya eglise mwana Nzambe. Kristo Bokonzi, Molimo no Mosantu mwana Nzambe, obatela bango, okamba bango lelo ebe na seko. Amen. Tomoni na prochain numéro, soki Nkolo alobi lisusu, tokoya wana mpona kolobela bino. Numéro na ngai yango oyo, mosakoli Lamine Donvo, Église Jésus-Christ de la Vérité. Napesi bana batoma nyonso mbote, napesi apôtre mère mbote, napesi prophète Tito mbote, napesi apôtre Emani mbote, napesi ba famille tout oyo nabosani bakombo, na babosani bakombo te, napesi mbote na mama Dedel, napesi mbote na bato nyonso libota mobimba, napesi mbote na bapapa spirituel na nga oyo lelo basala Lamini azala mosakoli, ateya liloba oyo, prof Ngie, prof Ngia Simo esika azali na mama Dede, napesi bino bambote, napesi mbote na prof Chico, prof Chico bambote, napesi prof prophète Lwange bambote esika azali, napesi ndeko na ngai diacre Ridi Lupini bambote, napesi papa na ngai moko abotinga na mosuni, évangéliste Donvo Polka bambote esika azali, mpe napesi ekipe mobimba ya Bima mbote. Nabosani te koko na ngai to koko na ngai Dikoba docteur, napesi yo mbote esika ozali, docteur Mabengo, docteur Malongo, docteur Malongo bambote osali, apôtre Dondo na mboka ya Belgique, napesi yo mbote. Nzambe apambola yo, obatela eglise mwana Nzambe na kimia, mpo Nkolo mpe akobatela yo na libota na yo. Ata mopepe ekoya, banguna bakoya, kobanga te. Apôtre Dondo, otema esika ozali, Nzambe aza na yo mpe akozala na yo. Nabosani te prof Chiko, napesi susu mbote. Bato nyonso oyo baswenaka eglise ya mwana Nzambe Jésus Christ la Vérité Bima. Évangéliste Gabin na mboka na Lyon, napesi yo mbote. Mokambi Docteur Mediac, Docteur Mediac mosakoli na Nkolo na mama Marie, napesi bino mbote. Liloba oyo eza ya mwana na Nzambe, ekopanzana dans le monde entier. Ata bokangi yango na milangi, na banzete, na banini, ekobima dans le monde entier. Amen. Nkolo abatela bino nyonso. Bye, ciao ciao. www.potonapoto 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 www.potonapoto.